kolala ka jamais mutakala. Mobali soit moi si okoki kolala ka mutakala te. Ba statue oyo ezalaki na kati ya cathédrale ya Paris. Donc on peut sentir que ba statue eza ba statue démoniaque. Eza ba démon. Mais ba comme ça bango sous forme ya ba statue. Mais eza ba démon. Et voilà, bonjour, bonsoir, Nabino Nyonso, vous allez Kolanda Biso, ça dépend, il y a place au Wapi, au Bozami, Moussous Bazali Bongo na Océanie, Moussous Bazali na Asie, Moussous Bazali na Afrique, Moussous Bazali na Europe, et puis Biso Tozali Bongo na continent d'Amérique, Ndeto Pesibino, bonjour, bonsoir, à travers l'internet dans le monde. Frère Mando, bonjour, paix, bonsoir, Nayo. Par la grâce de Dieu, puis le peuple de Dieu au Bazo Landa Biso, sur le coupé salon en beauté avant tout qu'il y ait. Gloire à Jésus. Merci Yadenzo, bonjour, bonsoir, na batinyo so oyo pe Bazo Landa Biso na oyo. Yadenzo nka toloba kike lelo, to ça la deuxième partie, la première partie oyo tout ça qui sur ba Marie des nuits parce que ba frère belé ba bengi na ba sœur ba poser pe ba question na bango, ba expliquer que pe ba situation oyo Bazo même par rapport ya sujet oyo to salaki. Voilà, que Bino Moko Bolandi, j'espère que vous savez là qu'il y a la première édition de Bino concernant la marée de nuit. Yo mutu ozalaranango de temps en temps, musu super zalaranango volonté. Nzambe déjà sa kangola yo mais lokola yo mona kaka ke anga côté kuna fona kenda kaka omoni nzoka tata te mutazo tindo Saint Esprit te nzoto ne mutazo tinda. Soko décider lobi mikolo nga pena na okende te. Yango raison pour laquelle na yebisa yo soyo linginzamba kangola yo otika ngo bioko kango te mbongo ga yo zwa kasimbisaka pa mutu parce que ambiance ezaka na budget te. Vous voyez bien? Très bien. Ambiance ezaka na budget te, ezala pe na calcul te. Yango moni batu muso mona zaki na mbongo ebele. Abi mbongo to evida ebika lobi akozo. Donc soka ambiance ezaki na budget nde batu ba comprendre nde ambiance ezaka na ampleur te. Donc ambiance ezaka na ampleur na vigueur parce que présent na budget. Wana za conception ya denzo. Frère Armando. Tout le monde est là, batuba lundi émission au lobela qui concernant ba mari de batuba bengi batindi ba email. Un grand merci na frère Nabiso Christian, na sœur Nabiso Hélène Makuka. Il y a un bon en Angleterre na Londres. OK. Ouais, wana za mboka ya denzo alingaka mingi na PC ba mbote bi place azali. PCP ba mbote. Et question na comment qu'il y a denzo a PC au pena question mes agito konde to poser on pa ya frère Armando na frère Nabiso Christian marqué last name na ye a pesa kité. Nzamba pambola bino na batana bino bozwaka pe o bolinga kulunda ya denzo. Voilà frère Armando. Est-ce que lelo na ba film ya pornographie bandiko balanda kango et memaka ba mari de nuit? Yadenzo eza na deux sortes ba mari de nuit ndenge tolobaki mokolo wana. Première sorte eza bandoki. Bandoki bazaka ka bato lokola biso mais basalaka ba pratique ya sorcellerie. Po ba compte la ba vie ya bato, po ba baby sa vie ya bato wana. Wana ezali sorte ya liboso. Sorte ya mibale ezali ba démon. Eza na deux types ya ba démon. Eza na ba incubique na ba succube. D'abord incube wana eza ba démon oyo ba jouer ka ba rôle ya mibali. Ba succube ba démon oyo ba jouer ka ba rôle ya basi. Mais no ba démon oyo bazana ba stratégie ebele. Na kati ba film ya porno. Eza pe parce que eza ba film satanique. Denzo. To bosani eloko moko. Okay. Il fallait to alerter ba mama ba longola bana po ba détail ebele eza na kati. Voilà, il n'y a pas de problème. Nous avons une parenthèse au frère Armando. La question est que nous avons un papier. Mais na quatre fois, frère Armando, la question est la questionnaire et que même un détail est belé. Donc c'est pour cela que moi, j'ai moins de 18 ans. To boye comment émission na bango comment obeba comment omemanga na ba bêtisité omoni explication ezaka na détail détail nde yango esale mema biso na compréhension poto yebaki est-ce que makambo frère Armando alobi eza ya solo est-ce que réponse na ye apesi eza direct na question ya denzo atuni ou pas yango to sengi bandeko nyonso o bukolanda biso soki bana baza oyoki mwana azana âge 15 à 16 ans tokola kisa yango te meto koloba. C'est pour cela,
frère Armando asengi faveur wana soki tokosala ngo topesi moi 2 minutes de silence otinda bana d'une manière générale ki ya koganga te ya kobengana te parce que ezaka moi parenthèse moko ya mokie tokolobela na kati. Ok. Voilà, j'espère que vous saluez pena moi déplacement na bana botika la papa na maman. Un grand merci na frère na biso JC. Motema ya maman Nicole na Captain Nzamba iba kopambola ye na message otinda ki tozwaki vraiment ki Nzamba mona voir. Voilà frère Armando soko ko continuer na yo na réponse wana ko pesa. Voilà, donc na banaki kolobake ba démon incube ba salaka rôle ya mibali. Maintenant, ba démon succube, ba c'est la rôle ya basi. Il faut ba toye ba ke démon azalaka na sexte. Démon azalaka mobilité, azalaka moisité parce que aza esprit. Mais azwaka forme ya mobali, azwaka pe forme ya moiti soki alingi. Bazalaka na ba sexte. Donc na kati ba film porno, ba esprit ezalaka parce que Bible elobi que derrière toute chose il y a un esprit. Ba esprit ezalaka kuna. Ba esprit wana nde ba envuta kande bato po ba kotisa bango na vie sexuelle involontaire pendant ba butu. Mais bato mosusu pendant moi azo sentir ba démon. Tout tanga Psaume chapitre 91 le verset 5 à 6. Psaume 91, 91, si vous voulez. Donc, Bible est le boy. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Au moni vidéo il y a dans je te le bala qui sur ba air au moni awa bazo le bala midi ba ténèbres la nuit. Donc les terreurs de la nuit. Ba démon oyo bango ba takaka batunde na butu. Mais ezape na batu mususu pendant la journée azo sentir que ba démon bazo activer. Donc ba film ya porno, ba masturbation, ba esprit ya impudicité, kindumba ya sans contrôle, ezali basé par rapport ya ba démon. Mais ba ndokipe ba pesaka milimo wana. Voilà, mais si koyo ndenge nini okoyeba ke ndoki à transmettre milimi wana na moto. Voilà, okoyeba au fait okoyeba ngo ndenge moko kaka. Satana asalaka lokola nzambe. Parce que nzambe ye ndenge na ye ya kusala Yesu ayebisaki biso ke bokoyeba misali ya mabe par rapport ya ba mbuma na bango ba fruit na bango. Satana pe akopia ka nzambe. Donc tokoyeba batu wana par rapport ya ba fruit. Na bango ya donzo tozo église moko eza na France na Paris na cathédrale ya Paris bango kuna bazalaki na ba statue tala ba statue oyo voilà bande ko bazomona mais bazomona ngo voilà to illustrer ya donzo ba statue oyo ezalaki na kati ya cathédrale ya Paris. Donc on peut sentir que ba statue eza ba statue démoniaque. Eza ba démon. Mais ba komisa bango sous forme ya ba statue. Mais eza ba démon. Omoni awa mobali na mobali bazo sala bolingo. Oyo ezali déjà reflet ya homosexualité. Donc oyo eza ba démon ya homosexualité. Tala awa likolo. En fait aza lokola mutu mais donc ndenge tolobaki na héritier Watanabe. Mi ange mi démon. Ndenge moko awa. Donc mi homme et mi bête. Azo sala bolingo na nyama. Donc on ressenti que oyo eza ba science démoniaque. Awa basi nyonso mitakala. Donc eza ba statue eza na kati ba église. Awa pe tala. Eza ba démon, ba bengi bango ba incube na ba succube. Donc ba démon oyo ba kotisa bango na kati ba église parce que eza na ba mangomba ebele ba salaka par rapport ya ba démon oyo. Tokoyeba batu wana par rapport ya vie na bango. Vie na bango ebebaka. Donc na musala bazo longola ye. Mibali azo changer mibali. Basi azo changer basi. Bana bazo kufa. Donc azana vie ya malamu te. Problème sur problème. Kwende bakoyeba ke oyo azalaka envoûté na ba démon ya mabe. Donc soki yo zalaka mingi na baninga omona kaka kopi tu muninga yelaka yo esimbaka te seki mitala. Mais voilà ezalaka bongo. Donc otala nde baninga. Très bien. Yo très bien. Kaka baso sali da ba divorce 6 fois. Donc yo nde mitala. Très bien, très bien. C'est la raison pour laquelle que les frères Armando soki to keyi au bout ne zalaka bongo po
jamais ndenge toza boye nzambe ndenge apesaki biso nzambe asalaki biso nyonso tozala riche mais riche ya bien matérialité pour moni lelo mutu nyonso lelo nga comme riche frère Armando moi lelo soki tozwi ba riche lelo so komi na mbongo ndenge toloba Bill Gates baza limité arolinga salaka mabe pani nde yango ekoma malamu mais ozomona te mbona ozomona makilati nga yango na nga nzambe ya denzu nazalaka ndenge na vivre boy makila ba mbongo alipa ya ndako boy nazo vivre donc il suffit nyonso o nazo senga na difficulté nzambe azo pesa mais so na bina ko manango plus ndeko na o changer na o sala mabe mususu catastrophe donc wana eza ndenge nza donc nzambe asala biso tozala riche et pas inaye mais atinda biso tozala riche total film à Jésus frère man ba bien ni ba tangela ki bisoke eza ya Jésus azali na bien te bon tu éviter peut-être na Bible bino ba pozo ozape na il y a des makambu oyo ekoma grave eza na frère moko aza awa aza camerounais aza na New York abenginga ebisinga frère Armando na landaka ba vidéo na yo ya français mais naza na question moko ezo tungisanga na loba alobi frère lelo eza dimanche na wuti église mais pasteur alobi bakambo moko ya kokamo na alobi ni pasteur na bango azoyebisa bango que la pauvreté est une malédiction donc pasteur azote ya la pauvreté alobi que soki oza mobola oza maudit donc na New York asamela kuna na New York donc pauvreté eza malédiction wana selon pasteur na yebise longa église wana donc ba pasteur ba komisa on dirait ba église esika oyo ba kolakisa batu ndenge nini ya kozala na mbongo yango wana ba bengi évangile de la prospérité eza satanique toza na kamoko ya tozonga na sujet na biso eza na kamoko na France frère moko aza na France abenga lobi kaka to solaki frère abenga et puis c'est frère Amon aza na problème aza na France aza na problème ya perte d'érection ya denzu eza grave ba mari de nuit perte d'érection donc frère wana to lobi bolongo la bana po tozo pesa ba détail bolongo la bana ya denzu frère wana et puis c'est que frère Amon ngai tango nazana mwasi nanga ata soki mwasi nanga akomi mutakala menga na teli makate donc il faut mwasi asala ba gymnastique ebele soki atelemi chombo na ye etelemi ata soki akoti na mwasi na ye na kati kuna ekoi donc ba difficulté ya ndenge wana soki azaka na mwasi na ye chombo soki etelemi ekoi soki akoti ekoumbela te ekoi babota bana maintenant frère wana asalini alobite tikana mekanano libanda ake ko luka mwasi libanda likango na ye mena likango na ye wana chombo etambola kitoko sans problème donc azoumbela na mwasi ya libanda chombo ezo sala sans problème mais soki ayeka na kati ndako na mwasi wana chombo etele makate donc tu comprends que eza ba démon basala ka bongo ba mari de nuit baza ba jaloux donc mwasi wana azana ba mari de nuit donc ba mari de nuit wana baza ba jaloux bakotika mobali wana asambusa mwasi na yete puis frère wana na mwasi na ye bakabona baza ressuscité donc tu comprends que eza ba mari de nuit allez sœur wana akoma lelo mobali mosusu akimi lobi mobali mosusu akimi mobali mosusu donc mibali bazo kokayete parce que azana ba mari de nuit. C'est tout à fait, c'est pour cela tout à qui peut savoir l'introduction que ceux qui yo mona kaka baninga wana muninga wana za kamabe oyo wana za mabe yo kangaka batu bandoki oyo wana za ndoki oyo wana azana nini mitala. Très bien. Donc yonde mitala donc ava olongola eloko ezana lisu na yo et na lisu muninga tala pe na lisu na yo. C'est raison pour laquelle que frère Armando azo pesa biso ba détail sikoyo les frères wana R autaki ko benga yo apesi yo témoignage wana est-ce que na yo R yo nini oyo pesa ki comme état qui un serviteur pour na futur na ye. Voilà to soli biso na frère wana na bise que il faut au bana comme ma vie ya sanctification ay bis nga frère Armando gloire à Dieu azo ma vie ya sanctification atika basi akoma na célibataire pour le moment mais babota atika donc asundola ba en fait atika la mwasi bana talaka biso wana na poto mwasi nde atika mais azo ma vie na ye ya sanctification nzambe pe akosunga ye mais na basi mosusu azana bien kaka nde na mwasi wana
donc basi mosusu ya denzo eza basi ya kobala te ya denzo nazo pesa témoignage pour ngai ya denzo anga awe mokolo moko eza la na sœur moko oyebi payer na kutanga kombo aza awa na ville abenga frère Amondo nazana mikanda moko il fallait kokomango na anglais talaka po akende koluka trai na traducteur bakopesa bakosenga mbongo ngana bisi yaka na ndako pona sunga yo nazo sunga ye mokolo liboso aye na traduire ngo na pesi akei deuxième fois aye na traduire na pesi azongi ya denso kaka na butu wana na lali nzamba zo yebisanga teba na mwasi wana soki okekuna okonager wana nde molimo nzamba zo yebisanga soki okekuna okonager na lamuko na lobi mwana oyo ifana bengana ye na bengana ki donc eza na basi mususu baza déjà possédé à partir ya ba famille na bango ba bengi yango ba lien ya famille bato belé baza nango ba démon bazo sambu sa ba vie na bango ba mariage ezokufa donc frère wana akoma na ye na ndako na ye mwasi atsundola en fait atika ye baza les sociétés pour aza na milimo mabe. Voilà, mais c'est quoi frère Armando toujours kaka toujours tous na kati ya sujet na biso mais son totali na Afrique difficulté zali bato bazo sala na passe mais bazo bala mabala ezo umela ba jeune bazo bala mais na poto awa tozo mbongo na facilité mabala ezo sala ka ba 3 mois 6 mois par rapport à quoi tout ba mari de nuit wana baza fort na poto ki na Afrique. Il y a des jours exact question malamu opposé au moment il y a des jours ezana makambo belé biso bato toza awa na poto toyeba kango teke tango to tika ka Afrique toyebo na poto bato nyonso te ba sepelaka ya denzo te bato nyonso te ba sepelaka lokola to vandi awa na poto bango kuna bazo kanisa ke tozalaka bien non awa passe ezalaka te ngala zala moi muninga moko aza kabinde avandi na kabinda alongo kabinda aye na soyo azui mosala tozo sala compagnie moko ya denzo asala 20 ans na soyo tango alobike na zui vacances azongi kabinda azonga les sociétés ti lelo akufa donc batunde bakanisa ke bato a poto bazalaka bien donc vie eza nango bien mais donc soki obeti tour kuna bandoki wana nde il faut ba sambouser parce que la sorcellerie ezali ba pratique ya envoûtement ba pratique ya ko bois que la ka bato ba mauvais sort eza ba pratique ya ko créer ba obstacle na vie ya bato donc ba sorcellerie ezaka ke o sambouser bato ba évoluer na vite voilà les sorcellerie. Donc bango ba koki ko mona yo na succès na vite il faut kaka ba sambu ba freiner yo ba kangela yo ba porte yango na monike awa na poto mibali ebele bazo sala mais bazo évoluer te aza awa 30 ans mais Salomon basi ebele baza awa 25 ans mais Salomon moi cité mobilité parfois musala te parce que ba kanga bango bato ebele pe baya awa na poto moninga na moko totanga na université ya denzo ateka lopango na bango akima donc na sima na famille balukaka ye akima ngala benga déjà 2 fois aza en États-Unis te abetaka batuka na mboka ebele actuellement aza na Angola ye ateka lopango na bango akima na benga déjà 2 fois na lobi mon frère nazomona molimo na yo ezotelengana nazomona benga famille ozongisa bambongo wana molimo na ezote ayoka te azui fille moko fille wana azobima na ye bazobima na fille wana alotili ye ndoto alobi tala na moni na kati ya ndoto okufi bazo tia yo na kati ya cercueil ya denzo abenganga Armando oza na raison talboda na yebisaki yo donc bato ebele bakansaka soki aye poto akomi libre te bandoki bazalaka na distance te ata soki oza mosika bako atteindre yo voilà que la conséquence conseil que mieux que les conseils. Très bien. Voilà. Donc c'est pour cela raison pour laquelle que Nabino Bolandi biso moni na makambo frère Armando alobi tozo ke na ba question mais ya on lobi ba détail ndeki ça na biso to pesa. Les comme frère Armando alobi na ville oyo
eza na 2015 ou 2016 na 4 wana eza ya jeune frère moko tokutaki na ville o awa tota la différence ya l'église lelo tolobi awa na poto ata soki moto azalaki protocole na ndenge ya critique te soki moto azalaki protocole oyebi ke awa baserviteur bakomi ebele baévangéliste baza mokie ebele ba protocole baza mokie na ya solo na lokuta ebele nzambe apambola évangéliste Arnold Ngoma kina Ngoma Ntsaku et l'évangéliste Arnold Mpila nzambe apambola na évangéliste Ngoma na pesi mote wana évangéliste Ngoma na Kentucky tosalane ba partage ebele ayebi souffrance ya denzu ayebi bitumba ya denzu donc c'est pour cela bitumba mususu ndenge batu balobaka eza nango ya molimo ya nzoto me na molimo nzambe sabundela ki voilà na conclusion na synthèse na biso oyo to solo na frère Armando tolobi boye awa na poto ba pasteur ebele l'église ebele critique te eza témoignage mais les solo auto vivre actuel et utu koleka 2016 eza ya jeune moko na otanga kombote bandeko baza na ville oyo ba kolanda émission moko mona na se wana soko moni muto a contredire landela lien wana oyeba soki nani frère wana eraye awa soki to pesi parenthèse o pamba te bandeko ba comprendre pour parce que loko lobi eza mutuya soki yo bimi mutu musu famille mutu edaki bamoni mwana bango atangi basepeli kende ko continuer betidi mutu musu ka pe na kaya ba makambo tukuta na nango ba conséquences basepeli mwana bango sa nini aya na poto mais ya ye na quartier oyebite est-ce que maman ya camarade na yo asepela ki ndenge yo betaki lisolo oya poto c'est ça oyebite nini ataki na saki na yo bien alandela ko ndenge nini alandela ka vie na yo ndenge nini et pas famille na yo jeune wana azalaki awa asalaki tembelete asombi mituka mibale fallait atinda ngo pa ya yaya bien pa ya noko atindi pa ya tataleki bazalaki na contact ya bien atindi yango tataleki azui yango ya bengi noko na yaya bakinabi papa leki natindelaki ye tala natindeli mituka boye ateka me nazobenga ye alingo ya mbangate bokende kuna bosolola naye tataleki lokola sa zwaki bomengo ya mwana nini asalaki abebisi mutu atindaki mituka na apatika awa mutu azwa liboma na États-Unis ezalaka très bien oyebi lelo tozoloba boye garçon wana aza na Angola esalamaki awa na États-Unis oyo aza na tembe mamero na biso eza na bobenga tokopesa yo kombo na ye jeune wana tozoloba boye abelaka liboma awa na kisasa tomona bakawa na ba pasteur rebele bakangola bato abongo kati na kibunzambe bazwi mutu bakene na permanence vie de prière ba demo wana sali nini alongwe mais awa mutu akokaki tawana ezate parce que temps ya misale ezali ya ba overtime mais mutu alobaki bonga nazo kamba kibunzambe nanga na meka obikisa jeune oyo bamona na kite yango moni ba communauté batikili yango charge pas église eza communauté mais ba président ba communauté oyo ezoko aider biso sur le plan social ezande église nde faut aider bango mais banani yango ya denzo il faut nde bazala ba vrai serviteur de Dieu avant que basuna wala batikeli ndeti ba président mais c'est ça mabe yango wana nde il fallait nde bazala ba vrai il faut basunga bango bazawa kaka pona ba dîme na ba offrande bazo mona nde ba intérêt na ba c'est ça mais là maintenant ba mateya oyo bazo pesa bato ezo correspondre mais frère wana so ngana loba yango en tout cas soki munoko nange beti bakuna lobi likambo na kosite bande ko bolandi boza na Europe na zi partout dans le monde eza likambo salama na États-Unis précisément na ville ya Portland Maine neta ya New England donc toza désert na Boston makambo ani salama awa frère wana lelo liboma mais mutasala makambo wana papa leki pona nini likolo biloko wana ba famille ozomona siko ndeko peso kazala kata kibunzambe yango moni surtout biso batu toza libanda attention biso batu nzamba kangola ki toza libanda toza na lola te pasi tozomona bandeko afiki ba mona ngote photo kanga mana nzambe photo yeba nzela nzambe eza très important très bien yo lingaka ko sala ba heure supplémentaire mais temps ya nzambe église ba rotango 2 heures ba lobi ka église eza 15 heures 17 heures mais yo zo église 16 heures 40 mais la musala ozokenda ko 16h 18h mukolo ezali okufuta ngo tous paye ici ba ya nzambe kutu ya nzambe otiki lo temps comme ebele voilà frère Armando tozo na question na biso toke na question na biso kitoko o ser na frère na biso Christian na maman na biso Angèle na Angleterre ser na biso Hélène Makuka atunaki batuni boye ndenge nini nzambe
abimisaka mai ya mibali. Voilà, to le black yango mokolo wana parce que to le black yango pona moni ba komi ba tindilinga email ba bengi na bon question na bino na okomisa yango pena par la grâce de Dieu. C'est pour cela to zongeli question na bango pena question kitoko. Très bien, ya dezu. To zolo bela na ba frère nyonso ke la vie spirituelle ezana ba étape. Biso nyonso to zana ba étape mon côté. Ezana makambo ebele na vie spirituelle na kati ya Biblia ba koma yangote. Yango wana Yesu alobaki ke quand le Saint-Esprit, l'Esprit de vérité, le consolateur viendra, il vous enseignera toutes choses. Makambo bele molimo mosantu alakisaka biso, a enseignaka biso. Yesu a enseigné yangote parce que molimo mosantu ye azosa la continuité. Yende a enseigné biso. Maintenant edenzo. Mibali oyo baza ba célibataire. Et que azomata na vie spirituelle okosontaka nzambe yemoko abimisaka ba maiwana ya mibali, mais c'est le plus souvent ba célibataire, le plus souvent ba célibataire nzambe abimisaka yango yemoko. Maintenant eza différent na ya ba mari de nuit. Ya ba mari de nuit ezalaka fréquent na semaine moko même 3 fois à 4 fois wana ba mari de nuit. Ya nzambe ezalaka parfois na trimestre moko, c'est-à-dire dans 3 mois kaka mbala moko nzambe abimisaka yango soki amonike eko sala yo mabe, parce que nzambe ye moko premièrement a créé mai ya mibali, ye moko a créé yango, donc ye moko a yebi il faut ebima, il faut etika la bongo. En plus ezali purification spirituelle. Soki muntu azalaki na vie ya masumu et que atiki vie ya masumu akomi kolanda vie ya sanctification, nzambe akosalela purification intérieure, parce que tozalaka na purification extérieure na intérieure et kozala na ba butu moko boye olali olamuki opoli mais kobanga ngote wana ezali nde nzambe nde asasalango ya nzunga mbala liboso tango et comme lenga na bandaki kobanga parce que nazo mema vie ya sanctification na la bona sutka na butu na polinga nyonso le but mais oyuni. Or il faut la maturité spirituelle. Tu comprends que nzambe yemoko abimisaka mai ya mibali soki mobali azo mema vie ya sanctification et en plus azali célibataire. Le plus souvent ba célibataire. Maintenant pona ba marié kuna nde na yebite. Il faut que tout nango et pas ya marié parce que nazo pe sa expérience personnelle. Pour na ba marié na yebite, mais pour na ba célibataire ezalaka bongo. Ce qui ozo ma vie à sanctification nzamba salaka purification intérieure akobimisango. Mais et kozala ba mbala e belete te parfois na 4 à 3 mois kaka mbala moko akobimisango. Mais na pour na basi pe na yebite. Kunande il faut que tout l'ande moi si o yaza na vie spirituelle. Kunande naza vraiment na ba connaissance te. Mais o na nazo lo bazande pour na ba célibataire sanctifié. Ba we bazo ma vie ya sanctification nzambe yemoko abimisa kango. Voilà, wanezali explication ko ya papa na biso Christian, frère na biso Christian et maman Hélène Makuka ba posaki question et pas ya frère Armando. Question na bino besoin réponse. Merci. Nandenge bo contacta qui ya denzo pour la question na bino. Mais les frères Armando, ezaka na katika ya kolobela makambo mibali mingi pe lelo baye. Omona mibali mingi baye lelo. Ami pesi nano mingi na nzoto. Mais makambo otolobela ya ba mari de nuit oyo ba femme de nuit oyo omona kutuye elobela ke lokote. A continuer kaka ko continuer viwana kaka na ngulu ngulu. Ezo senga kaka nzambe faka ngolo bien à travers mutu pe nzamba ko iko kangola ye. Ya lezo à travers mutu nzamba koki ko kangola ye. Mais eza mutu nyoso te akoki ko sala délivrance. Te avant ça la délivrance, il faut oser la dimension spirituelle. Il faut oser la donwana. Il faut oser la vie à sanctification avant que oser la délivrance, parce que ezape na batu na kati ya Biblia balinga ki ba sala délivrance milimo mabe ba beta ki bango ba kimisa ki bango mitaka la na mandako na bango. Totango na Actes des Apôtres chapitre 19. Actes des Apôtres chapitre 19, le verset 14 à 16. Actes des Apôtres 19, 14 à 16. Milimo ya mabe ba bunisaka bango te soki oza na vie ya sanctification te. Soki oza prêté ko bundisa satana te. Satana ba bundisa ke soki oza prêt. Mais soki oza prêté tika. Actes des Apôtres chapitre 19 le verset 14 à 16. 14 16. Biblia elobi boye. Oso tobandi na 13. Actes des Apôtres chapitre 19 le verset 13 à 16. Et le boye.
quelques exorcistes juifs ambulants essayèrent d'invoquer sur ceux qui avaient des esprits malins le nom du Seigneur Jésus, en disant, je vous conjure par Jésus que Paul prêche. Ce qui faisait cela était sept fils de Sceva, des Juifs, l'un des principaux sacrificateurs. L'esprit malin leur répondit, je connais Jésus et je sais qui est Paul, mais vous, qui êtes-vous? Et l'homme dans lequel était l'esprit malin s'élança sur eux, sont rendus maîtres et les maltraita de telle sorte qu'ils s'enfuirent de leur maison, nus et blessés. Il y a des jours, il y a Israël, makambo et salamaki. Mutumoko azalaki na milimo mabe. Mais non, ezalaki na ba exorciste moko, ba exorciste baza ba sataniste. Ba exorciste moko ba lingaki ba sala délivrance na mutu aliboma wana. Tango ba komi kuna bazo bengana tozo bengana yo na kombo ya Yesu oyo Paul ateyaka. Milimo wana balobi oh biso toyebi Yesu azanani. Toyebi pe apôtre Paul azanani. Meno bino boza banani. Lokola bazalaki na vie ya sanctification te milimo wana ba betaki bango ya ndezu ba pakataki ba mbango mikaka latina mandako na bango. Donc soki mutu aza possédé na milimo ya mabe yo avant que o sambe ya pona ye il faut ozala sûr parce que milimo wana bakozongela yo bako attaquer yo moko ezaka kabiso tango to sambela kapona batu milimo wana ba attaquer kabiso. Donc il faut ozala ba arme de l'esprit avant que o attaquer sinon te et ko lukela yo moko ba problème na vie spirituelle ou soit na butu. Voilà que notre frère Armando a pesibiso pena bi gima kitoko. Merci ko yo frère Armando. Na ndenge yo oteki ko biso ki na bandoto wana soki yo zoko kolota yango kata yango oyo bandoto busupe mema bato mulai. Très bien à comprendre. Mais il y a des jours eza na ba frère ebele bazo ça la confusion entre rêve na vision. Bazo ça la confusion bon bisonde na linga te lobaka ndoto. Mais différence ezali rêve na vision. Rêve ezali makambo oyo yo o imaginaki pendant la journée, o raisonnaki pendant la journée, cerveau a bombi yango. Na butu cerveau eko dégager yango, eko bima. Wana nde eza rêve. Eza lokola lelo na liete na nzala fort olali na nzala ozo kanisa kaka voilà na penser ozo kanisa kaka badina likayabu ozo kanisa okolota pe badina likayabu parce que ozo kanisa ngo eza différent na vision ezali message oyo ezo leka na monde spirituel nzambe alakiseli yo yango omoni yango mais ezoleka na monde spirituel ou soit ekoleka ou soit elekaki wana nde vision. Mais na pona ba mari de nuit eza ba rêve te eza ba vision parce que elekaka na monde spirituel tango bango ba atakaka bato ba yakaka na vie ya bato eza ba biloko spirituel. Maintenant makambo oyo bato ebele bazozwa yango pe na ba église oyo bazokende na ba pasteur ya lokuta tala no vidéo oyo pardon image oyo awa to illustrer awa pasteur oyo azoyebisa na ba sœur ya église que bino apo bo éviter adultère na impudicité il faut bozala na ba concombre oyo ba fruit oyo po bo banda ko betaka bino moko masturbation na ndako. Donc pasteur azo autorisé ma masturbation. Donc na ba église ya boyo oko sentir que milimo mabe eza na kati église wana. Ba pasteur aboye aza sataniste. Yango wana na sepelaki na sœur moko aza na France, sœur Claudia Fato to sola ki bisona ye abisanga frère Armando nga avona loba amen il faut na nazala convaincu que liloba oyo ezowuta na Biblia et pas ya nzambe donc oyo nde ba sœur nde ba yebi liloba mais za ba sœur mosusu te allo ba loba kana bango amen na ba parole nyonso ata soki eza lukuta vérification discernement ya Biblia ezate. Voilà, bah c'est un chose que même na okoma kata ki bunzambe ya te elka ya yoki mwa parti oyo ya salaka. Lokola yo pesi yango verset biblique. Verset wane pekisi yango.
tala na commentaire oyo yako yango wana tozomona ba commentaire ya des ba commentaire ebele to ndima yango kaka bo continuer otina biso eza ba commentaire ebele tozomona na sekuna ba fausseté eza ebele mais au fait bango bazo kanza ke oyo tozo sala tozo au fait tozo loba mabe pona ba pasteur na bango parce que ba koma ba fanatique ya ba pasteur mabe yango wana ya desu na Brésil tomoni oyo esalemi na Brésil image oyo na Brésil pasteur oyo azo yebisa bandimi na yeke nga naza mosantu lokola naza mosantu ale mai nanga ezape miliki ya mosa ya saint ya mosantu donc soki omeli mai nanga yomba moko okozwa bana mabota nayo ekofongwama donc basi ebele ba sœur ya église bazo fibaka pasteur oyo e bazo mela mai na ye soit disant ezo fongola mabota omoni ba ignorance ya bato na quel point bazo koma yango la Biblia elobi na Ésaïe chapitre 29 le verset 13 ce peuple m'honore de la bouche et des lèvres mais son cœur est très éloigné de moi. Voilà peneza manque à connaissance puis manque d'évangile parce que ezaka ka lelo toloba ke Adam na Eva oyebi lelo lisolo Adam na Eva tobeta ndenge nini baliaki mbuma mais détail ba pia biso te mbuma ngo yebani kombote nzoka mama Eve soki azalaka na présence d'esprit ndefe baliaka ngote l'air ba yebise ke soki bolie yango bokofungwa mamiso pona nini te mama Eva loba to fungwa mamiso to koma ndenge nini mekanan ya yemba amoke pa ya mobali mais tout à fait na ba sœur wana pasteur azoko bon omoni lelo na ndenge frère Armando alobi ke ba membre lelo ba koma na bango ba koma na bango ba adepte donc ba fanatique ba pasteur oui ça c'est vrai parce que pasteur azolo bata tozaka lelo ndenge lelo to koma ko adorer ba pasteur ba adoration église omona pasteur bible ne banana ndako tina église ba memelake yango malheureusement il y a des fanatiques to critiquer te mettre solo mambo sala mais siko yo ser l'air bazolo bano bongo na famille à pasteur combien de personnes bazana baka oya lobeli ya bikisa omoni présence d'esprit nde ezanga kibango c'est pour cela raison pour laquelle que kati na kibunzambe matin ezala na réponse ite yango moni bakabula ki 5 ministère wana bakabula pe na fonction nango mais eroza kati ne tonga pasteur azoteya mama Tama toi na yo o comprendre réalité nini citation nini yo le kakanango nzambe asale la konini pe nzambe ala kisako nini kati na kibunzambe frère Armando question na nyoso lobi ozoko loba eti na sopeto réfléchir comme baté tozonga par rapport ya ba téléspectateurs na biso na bande konyoso balanda kaya denzu lozito que lelo na ndenge oyo ba masturbation wana ba mari de nuit opesi biso ndakisa ya mama na biso wana na mobali mobali akeli banda mikisi koyo ba divorce auto mona même na ba serviteur même na ba frère o mona mwasi alibala mama pasteur mabimaka libanda azwaka bana miki papa pasteur azana mama pasteur na ndako mabimaka libanda azwaka bana miki yo pe obandisi kana wana mais ozoko miye baté toloba eza ba mari de nuit bien ba démon. Voilà, il y a des sous. Tous en a deux sortes de toloba. Ba mari de nuit na ba démon. Mais lelo il faut toyer ba ngoke eza ba pasteur et belé ba kota na ba science occulte. Ba kota na kabale juif et ezali makambo ya satan. Tous wa pasteur lokola pasteur mutombo. Abimisa kabato ni selekete na nzoto. Wana eza kibonzambete. Eza bato aboyende bazo kotisaka ba milimo mabe na kati ya église ozo bimisa bato miselekete na nzoto ligorodo ebimi na nzoto mais na soki mwasi aza na molimo ya Jezabel est-ce que boko bimisa ya Jezabel te soki mwasi aza na milimo ya Sodome et Gomorre donc bako bimisa Sodome et Gomorre soki mutu aza na molimo ya Pharaon bako bimisa Pharaon. Donc eza ba fausseté donc yango wala tozomona lelo na kati ba église ba maman pasteur ebele na ba papa pasteur e bazaka ka ba soi disons mais vrai qui bonzame la saine doctrine bazana ngote parce que ba kotisa makambu ya mabe na kati ya église malheureusement il y a des jours tozonga ba mari de nuit na ba femme de nuit tozo yebisa ma frère ebele ya des jours ba oyo balala ka mitakala baza ebele kolala ka jamais mutakala mobali soit mwasi okoki kolala ka mutakala te ezali ba frère et belé na ba sœur avant alala molunge bolo alongoli bilamba nyos azolala mutakala et en plus azolala pe respect et puis ezate ma colonios ale pouf
afongoma yango mutakala te balalaka mutakala te soki olali mutakala na butu ya denzu ba esprit etambolaka na butu ba esprit etambola donc soki olali mutakala ozotika ba porte purelele po ba démon ba kotela yo balalaka mutakala te en plus ezali ba sœur na ba frère ebele mwasi na mobali basalaka bolingo bana baza kuna pembeni bazosala bolingo na bango donc devant bana na bango bazosala bolingo oh non bazala bango kaka bana ya mikie ezalaka bongo te bozopesa ba malédiction na bana wana tata na mama bakoki jamais kosalaka bolingo liboso ya bana na bango il faut bo écarter bana parce que makambo wana eza bien te mwana koyi kotalaka bolumbu ya tata na ete physiquement parlant eza bien te balalaka pe mutaka te parce que na butu soki ba démon ba attaquer yo okozala na temps ya ko se défendre te il faut là toujours na eloko na yo chemise na pantalon na yo ozala prêt soki ba attaquer yo olomwembo mbeto okena se obandi ko tatola grandeur ya nzambe. Voilà que réponse ya frère Armando selon Egima pe question na biso totunaki mais ce que parce que les loso to tuni bongo parce que to komi komona de plus en plus incrédulité ezo mata se komata nde tozo comprendre est-ce que ezaka bilembo suka ndenge bible lobi beza biso mo pe to komi ko mema tendance wana eza question moko boye to tuni yango na biso nyonso to tuni yango pa frère Armando te na biso nyonso so bi oza na réponse na ngo pe sana sur na frère Armando sikoyo na ba mari de nuit wana lelo na ba ser o bazakati nango lelo basomona makambo wana est-ce que ezape ya basi op aza azupe ta ya sanctification nzambe pe azape capable ya kobimise mai bien ezalaka suivant na mibali. Voilà maintenant pona kobimisa mai wana na yebi yango na ndenge ya mibali po esalama déjà epananga mina pona basi kuna nde nzambe nanu ayebisinga ngo te vraiment na yebite pona basi kuna nde fonde to sala lisusu ba recherche to sambela lisusu nzambe alakisa biso mais pona na basi na yebite. Voilà parce que question wana bazela ki yango mingo voilà c'est ça question wana bazela ki yango mingo yango na bomba ki yango nde na bima yango pambate na wopina to komi consulter c'est pour cela raison pour laquelle il y a dinzo a bimisi yango mais sikoyo frère Armando lelo ndenge to komi mona lelo évangile komi nango ya mbongo ndenge yimba nango frère participer liloba ya nzambe yake ofele lelo koma nango ya mbongo mais sikoyo tolobaka ba fausseté wana donc bato bazolandaka intérêt nzoto be Saint-Esprit vraiment. Il y a des homonies Biblia et le bique dans les derniers temps plusieurs faux docteurs viendront. Donc tozoye babango par rapport ya maté na bango. Ba faux serviteurs de Dieu toye bakabango par rapport ya ba enseignement na ba prédication na ba exhortation. On ressenti que awande fausseté eza awa. Fausseté ezali liloba na nzambe eza makambo mbongo tete lobakango vous avez reçu gratuitement donné aussi gratuitement soki makambo mbongo ekoti ekomi lisusu makambo ya nzambe te kuna nde to ko reconnaître ngo ba évangile oyo bango bazote ya bato eza mabe ba enseignement oyo bango bazote ya bato eza mabe tozo na image oyo to décrypter ngo image oyo par exemple oyo nde pasteur azo sala massage ya huile d'olive na nzoto ya mwasi ya batu eza na sens te o sala ngo na nzoto ya mwasi ya batu awa ake pa ya prophète azo lala kanayi donc ye azo kansake parce que lelo eza na ba pasteur ebele pe bazo sala ngo bazo yebisa ba sœur que ceux qui osent na milimo mabe na kati na yo ngai nde il faut na kota nano kuna tango na kobima mobile yo soki okoti milimo bakayi to soit oboti bazo kosa bango e bazo ndimango facilement parce que bakoma ba naïf bakoma na naïveté moko impossible donc on comprendre que eza ba enseignement ya mabende tozozwa mikolo. Voilà que frère Armando émission oyo na yebisa ki bino volume 2 ezana makambo kitoko ya dinzo abombeli bino na suka tokosuka na wana témoignage ya dinzo est-ce que ya dinzo pe a vivant makambo frère Armando a vivant makambo oyo vivre bien nano vivre ya moté en tout cas bolande émission on a bukebi eze belete émission ya lelo ezaka 50 minutes pambate ezaka ka ba question na bino botuna inde po pambate donc to claircir yango po bozwa connaissance frère Armando est-ce que mutu nyonso akoki pe ko bengana milimo ya mari de nous jamais il y a des jamais comment pesa biso détail voilà au fait il y a des mutu nyonso akoki ko bengana milimo wana te
il faut ozala na dimension spirituelle pour obengana bango parce que milimo bazana ba bazana ba dimension spirituelle yango na totangi verset wana Actes des Apôtres chapitre 19 verset 14 à 16 il faut ozala na sûr que ozo ma vie il y a sanctification il faut ozala sûr que oza vraiment un serviteur de Dieu avant que obengana milimo wana parce que ceux qui mutu azana milimo mabe et que osambeli pona ye ceux qui yomoko oza sûreté milimo wana bako attaquer yo donc il faut yomoko ozana nous sûr donc milimo wana mutu no sote akoki ko bengana ngo donc to ko bengana ngo ceux qui mutu yomoko abandi comme ma vie ya sanctification vie ya sanctification kunande ezande point fort ya batunyos donc mutu pe akoki pe ko sala auto délivrance te lobaki yango yemoko akoki pe ko bengana bango lokola kaka babiso to sala eza possible ceux qui azo to sande makomi inanzambe. Voilà, mais frère Armando, siko lelo ndeti tolo babwe. Lelo ndeti awana poto mabala obino ba serviteur bozo pamona. Ezo umela te pourquoi? Maintenant il faut que yeba maintenant quel genre ya serviteur ya nzambe apamboli yango. Est-ce que azaya solo to ya lokuta? Parce que tous ont mélangé à dessous. Le fait qu'il y a que la serviteur de Dieu et la qui c'était que ayebi le baté, ba faux ba koma est belé. Ba vrai ba koma miki. Donc ceux qui va pamboli libala d'abord mabala ba pambola kangote parce que wanande libala eza makambo église te libala eza makambo ya famille c'est familial ya eza makambo église te donc oye bango par rapport ya makambo wana voilà ba serviteur nyonso o bazotambula na robomba mande tozoboya ba frère nyonso peka balingika via kaka nde tozoboya c'est pour cela raison pour laquelle tout peut citer mais tozolanda ndengi frère na biso azoko sala biso transmission à travers Bible à travers l'internet la le monde de bozoza ba vérité oyo na moi pena to komi ko chiter na biso vers à la fin parce que émission lelo frère Armando ezana gima moko ngane na ngina pesa yango boye bibliquement na lobango parce que déjà isalami ngana na loba 18 ans passé ngana zaki na sœur moko sœur wana yembaka fort azaki camarade donc il est qui a camarade nangai mais ngana yeko zoye ayembaka makasi l'église ayebaka mibalite ngana lingie déjà nazaki na ba vie yaka donc ba vie kaka ndenge za la vie ya jeunesse première fois nakutana na yebo ngana zaidi na penser mususu na lingi ete na mimi quelque part to keto vandi yé déjà na makanisi nanga aifinga pour ça na yo na comprendre ngo mais na ko sepeliso ka sto sambela nanu era simbinga banda prière na koloba c'est la première fois nanga na sentir lokwana asimba ngai to abisimba nga pena na simbai to banda osama dona koloba to sala ne ba 45 minutes de prière era lobina nga amen na do penser o nga na salaki nango pai na ye elongwe nyonso ya banda koloba nanga evanda kati nanga siko frère Armando na yebite frère Armando bino bozali ba serviteur o leka étape wana bien lelo na kibunzambe eza ya bato pe ba leka ki na ngomsuna ba lekite yo lo bisonini ya yenzo omoni eza vrai et que ba vrai bazali ba faux pe ba bazali ba vrai bazali eza na ba vrai soki assembly o ko sentir vraiment que non il y a quelque chose ngape na leka za na likambo na lukambo na mwasi moko aza ya Pointe Noire na luke na tie na kati mutuka nanga nazo mema ye nazo lukaye makango mais azote yanga biblia donc nga nazo lukaye ye azote yanga biblia o moni na kati ya biblia ba lobi mais nazo lukaye oti azote yanga biblia na tika kuluka a commandé côté yanga donc eza na basi ya bongo oko sentir que molimo nzambe ezali ba vrai bazali soki o assembly oko sentir réellement que awa molimo nzambe ezali mais ba faux pe baza ebele donc wana c'est wana na sanctification. Non, mais ceux qui au centre parce que le problème est zabo yango wana mokolo wana na lobaki ke molimo mo centre est transmissible. Ceux qui mutwaza na molimo mo centre assembly pona yo akoki ko transférer molimo mo centre. Yango wana to moni na kati ya Biblia ezalaki na femme moko ezalaki na perte de sang. Makila na nzoto esilié. Azoluka Yesu batu bazo empêcher. Metango asimba kaka pon ya Yesu. Et lamba ya Yesu asimbi yango kaka mbala moko abiki parce que molimo ya guérison o ezalaki na Yesu eye pa na ye Yesu senti que puissance et bimaki donc ezala batu bazalaka bongo soki asambile pona yo soki azana vrai sanctification aza dans le vrai yomoko oko senti que non na senti onde eloko koti wana nde oko senti que aza mo sali nzambe ya solo.
Voilà, na moi pendant comme on a dans souka mais tout peut ça moi parenthèse il y a souka avant tout ça la conclusion donc avant tout ça la synthèse mais la synthèse na biso toujours ceux qui ça yango na témoignage ya denzo frère Mandonga na zala na sœur moko na vivant na pendant le temps sœur wana nga na ye na tiki ye na kina mboka ya Angola na vandi pendant le temps na va na Angola lelo na Bali na Boti mais sœur wana na loba boye 14 ans après ya lokaka ya moyen nini fala na contact nanga ya loba leta za tina lelo ngasi na Bali pe na bombela ete ayebi na bala na bota na blokaka ye soka zu numéro na ya kenda kaka na famille nanga ko utiliser ba ya loba ke nzamba lakisa ke kaka ngai na za mwasi na jamais ya denzo sœur wana avanda na banda kuna ya tante na ete ba benga na ke suivant mais au mona ka batu bazwa ke ka mingi ba pasteur ba pasteur kaka ote no na vana pa pasteur fulano ote no kutupa pasteur wana longa na vana pa pasteur fulano ngai na posa une question c'est est-ce que nzambe pena yo sambela pena za nzambe solo est-ce que alakisa yo bana ngana bota ote ya la sangaka yo zamba la vidanga bon ya denzo oyo nde tokoloba nde eza faux et archi faux donc oyo nde tokotelemela yango eza faux voilà eza libanda ya Biblia parce que ya denzo omoni nzambe akoki jamais koyebisa mobali moko boyo yo oza mobali ya vinanga alors que mobali wana azana moshi na bana ça y a pas de sens nzambe akoki jamais pe koyebisa mobali ke yo oza moshi ya vinanga alors que azana mobali na bana eza na sens te parce que soki tolandeli yango na ndenge ya makomi ekokoma nde ekobo parce que oza déjà na mwasi na yo na bana muntu mosusu akoki jamais koloba ke oza mobali ya vinanga alors que oza na mwasi na bana bokabondani te soki peut-être mwasi na yo akufaki otikali célibataire kuna nde tokoloba ke wana eza solo mais mwasi na yo azala en vie te wana eza na sens te eza libanda ya Biblia en plus nzamba tikita ya 16 ans jamais ya dezo exact eza na sens te yango wana ba église ebele lelo ezo kabwana parce que ba pasteur ba koma trop na système wana nzamba lobi ke okozala mwasi ya vinanga nzamba lobi ke ozala te ezala kabongo te et soki babalani eumbeleti quoi ba kaboni soki balate donc ezala kabongo avant que mobali abalana na mwasi il faut to landa ngo na ndenge ya Biblia soki ba procédure bazotosa soki bazotosa na procédure te tolobande eza faux et archi faux. Voilà que bino bolandi biso na boke binyo so vraiment bozita na bino to pesi bino ba réponse concernant ba mari de nuit concernant auto bengi éjaculation vraiment que biso to ay côté ya moté to yakinde ko yebisa bino nini au frère Armando to bongisa kina ye pambati to ba ko transmettre na bino ndeko yo komaka comme d'habitude bokomeli biso na comme d'habitude ba question na bino botinda bana ndenge botinda ezo sala ya dinzu bien na zongela frère Armando ya moto asire bino ke na bokasi na nzambe ndenga zo pesa biso à travers l'internet pour améliorer musala na biso toujours comme na ba plateau wana to na sala ba rediffusion différente toza na des plateau moko ezaka ya ko yamba mutu boy so za na thèse na yo oye to sali bref na yo to yambi yo moko ezala ka ba télé réalité yo za na débat moko ye concernant si jeux nango to beti yango na katu wana ekizala transmission ba moko en direct c'est pour cela raison pour laquelle les équipes message ya opesa bino à bientôt beaucoup mon ba plateau na biso et qui changer pena d'une manière que parce que nzamba zo sala c'est long que tout ça na biso donc ndengi azo pesa yo pe makasi ya ko sala au foot internet pour ko kaka ko za message na biso ko kaka pe ko za émission na biso ndengi pe azo pesa biso to améliorer musala frère Armando nino yesu ba na nzambe concernant ba mari de nuit concernant ba éjaculation oyo muto alali aso ko mona pambate to ni to sala synthèse ya émission na biso tolobaki yango déjà na première partie pour oyo ezali deuxième partie que bon ma vie ya sanctification ezaka kana vie ya sanctification ba mari de nuit ba koki kokima parce que ezali soit ba démon soit ba sorcier ya famille vie ya sanctification ezande kuna nde ezande point fort ya chrétien soki ozo me ma vie ya sanctification soki ozo tosa Biblia soki ozo mene vie ya kobanga masumu eke osenti ke ba demo wana batake yo longwa mbeto kita na se nazo lobango toujours nazo bandelango mwana nzambe alalaka jamais mutakala kolalaka mutakala te mwana nzambe asalaka jamais bolingo devant bana ko sala ngote soki olali lala na bilamba na yo onka ya batak soki osenti ke ba demo bazo attaquer
kita na se tango ozo kita na se banda ko sambela banda ba prier ozo sala ba prier ozo pesa ba verset biblique ba prier ba verset biblique ozo tambola ok na salon okoti na toilette ozo tambola donc oza la place mon côté parce que ba démon ba moni ba ju possession ya ndako nyonso yo pe il faut tambola ozo loba bango moko soki osalengo une fois deux fois trois fois bakokima parce que bakosentir moto ya nzambe eza na kati na yo. Voilà, mais lelo bato bazwa conception na kosambela bagangaka makila na Yesu elanda est-ce que makila na Yesu yebisa biso na bandeko basala ezalaka vraiment erreur bien c'est normal bana nzambe babelela makila na Yesu ya denzo eza erreur il faut tout ça la émission spécialement pour tout expliquer yango bien voilà. Voilà, très bien. Il y a des jours. Au moins, nous avons posé une question. Bon, bah poser la journaliste qui sauté mais nous avons posé question. Est-ce que au Kori kopé ça nga moi si na yo, na lala na ye. Et aussi comment? En fait, on va la singio. Il y a des jours ça nga moi si na yo, na lala na ye. Moi ça me doit défaire. Ndenge moko pe na makila Yesu. Il y a des jours ndenge moko na makila ya Yesu. Yesu aza mobali na biso toza en fait Yesu aza mobali biso toza basi donc soki oza na Yesu eza lokola oza na mobali na yo ndenge nini na kokaba mobali na ngai epa Satan na kopesa mobali na ngai epa ba démonter makila ya Yesu ba pesa kango epa ya démonter eza na sens te makila ya Yesu eza pona biso ba sali ya Nzambe pour la biso ba chrétien pour la biso ba disciple makila ya Yesu ezali po elongola masumu na nyonso tokoki koloba jamais ke makila na Yesu te ba pesa ka makila ya Yesu na Satana te mais biso nde to boaka kande moto na misala ya Satana na Satana te parce que différence ezali ba église eza ba fausseté ya ba église ebele lelo bazolo bake Satana to kangiyo to lié Satana te ba liaka Satana te Satana nde 11 Gabriel nde akolié Satana tango bako libérer après 1000 ans wala nde bakolié bakobwaka ye na feu éternel na ba démon mais biso tokoki ko lier Satana te tokosala émission mobimba poto lobela ngo poto éclaircir le peuple de Dieu. Voilà que to suksi bref ngina biso na bino bolandi ya denzu ngai na lobika boy pona ko sala synthèse na biso moi si oyo aza marié aza respecté mobali oyo aza éduqué soka moni moi si déjà aza na alliance ata ko to mobali na aza pauvre aza marié donc faut respecter akoza na droit ko benga été mais nyonso wana lelo soki tozwi tendance parce que ba prédicateur lelo baza ebele lokola ba commerçant mais ba enseignant nde baza muke babunga to ebite nzambe nde mutabombi bango ba obima sima bieza ndenge mukile zotambola. C'est pour cela la raison pour laquelle frère Armando Sogi a koki ko sukisa na wana na yebite mais il y a des jours to suki wana frère Armando avant na sa clôture so kozana un mois dire concernant ya des jours lobi pe op sa ba salutation na yo pambate to komina suka. Non, izana ba frère ebeleka kande ba posa ki question wana prophète etungisaki bango mingi pona nzambe soki abimisa kango to expliquer yango déjà na ba frère na ba sœur oyo pe ba tango bazana basi en fait soki mobali aza na mwasi na ye bazo sala bolingo eke mobali azo sentir yete eza ba mari de nuit wana déjà ko to expliquer sœur wana pe ba kota na ba vie ya ba masturbation ba fille ba vie ya ba film ya porno eza pe milimo mabe il faut ko tika makambo nyonso wana olanda nde vie ya sanctification soki omeni kaka vie ya sanctification milimo bango moko bakokima parce que bakokoka yo te sanctification eza lokola moto otie moto na kati na yo tango bakoya bango moko bakokima nzoto bakotika yo. Voilà, que vraiment que très bel moment. Nathan autour kaka pendant 1 heure de temps ya kolanda émission ya denzo dozito avec notre frère Armand Longo Makinanga. Si vous avez une question, email na biso eza yango la mais bo s'abonner pambate bozwa kaba exhortation na bino chaque semaine na www.verté116 TV. Nde wanande ezali bongo okozwa direct okokwea epai ya bishop epai ya notre frère Armand Longo Makinanga. Nde vraiment que tosuki wana émission ya lelo to bongisila kibino pambate na wana o nzambe apesaki makasi
to transmettre na bino yango wana nzamba pambola bino tokutani à la prochaine édition. Merci, ciao. Yeah.